nanga na motema susi nanga ya balateri susi nanga ya balateri mawe na motema susi nanga ya balateri susi nanga ya balateri mawe ngana lelipe mingo susi nanga ya balateri Kasi la Bible dit prier sans cesse. Même papa tant aux autres moquer dans le salle place aux autres ce monde faut à concentrer dans prière et zala. Panga na bonde la nini kasi. Peut-être maman n'est pas mususu mwa bali pesa za lawanda ngoya kutuni. Okenda prière. Te hali misala, ngina poe. C'est ça. On te la kuto sambela te. Ndiko yeka no lembo ko tokila. Malembe. Semaine au moins l'église. Semaine au titiel de comment. Mais ndenge za wana. Ayepsinga te papa ndeza na pokwa tamso ye okutinga te no kende prière. Sœur Yvonne, moi c'est papi de malembe aya ozwanga. OK, ça mama prière na bete. Mais les lorsque ndaya nanda kuna kutie. Les lopo ozolo bana ya kindaka te c'est ça Yvonne yaki. Mais ya yaki. C'est ça. Siko ma kambo mususu ozo négliger yo moko. Entre temps, des jours wana. Colonel Nzambe ayawa. Basolola ayebisi kama mbo ozoluba mama kokanga na vie de prière tala na sika bouti na papa tala le sika bozali oyo eza lobi eza nzambe eza réservé pour na ta pourquoi nombre de pouvoir voter faut ça même makasi Papa nanga nisa kote kino je donne mbaka papa nanda mbaka mama nyese pa mutama nanda même ça ka monter eza mabete moi tant que ça quand on s'est préparé déjà que aucune église mon père tant a commis et c'est bon ça va le cas boyer n'attend donc église l'église c'est to yé bon to fanya nda mabeza ça voilà conseil maman kuva nanda ku biki mama nyesa dam kamada mama bino yebe ngote to éviter est-ce que na boy maman na boy ka maman eza likamba discussion te sepela na mobali kama elinzambe bon mobali tout quoi elinzambe te eza passe yango mona lelo apesa conseil na ba frère na ba sœur nyonso sale fort pour balano chrétien que païen au point na maboko païen za lokolo point du bosso à diable. Ah oui, moi je suis païen na yebi makambo na sala ba fille na lingi na mayote mais na sakani na yo na sali na lingi na boaction maintenant ce quoi est pas chrétien et mbal ndinga za bo yebi nzambe za fier pour na yo za sengo pour na yo partout ya ozala azo témoigner Christ kati na yo ayebi que na za na mwasi moko amen mais un païen akozala bango ata 100 okozala awa ya zwili ndako mususu pa za kuna abali mususu kuna mais alliance moko zala ni c'est ma sœur tika vraiment nzambe abate ya sulibota oyo apambola pe akokisa onyo sezani azongisa so esengo wana eumela kati na libota j'espère que ngana za di passage sur na longwe awa fona pousa na suna biso kutasi pona tala susu sœur moko azomona. Maman, papa, c'est à mon pied.
papa. Mbongo mère double pesi na yo. Tala. Buchu, Papa. mbongo nango. Pesa nga yo ete. Mbongo ana. Arlette menga mtapesi nango. Arlette menga wa Jamaïque. Mère double. Yam mtapesi nango. Albina sombata baji mikolo. Ayata na suka stanza. Donc, Obama nous sommes volonté. Nous nous avons vu parce que nous sommes venus dans la salle. Les gens qui ont été dans la salle, ils ont été volonté. Bon, avant, on a vu parce que nous sommes tous les volonté. Attends, on a été dans la gamme. Bon, donc c'est un critère déjà. Bien plus là, tout à l'heure, la maman dit nous avons été dans la salle, nous la vie. Et au Kenya, au Kenya, nous avons été à la maison de Nyos. Il y a une maïdacée sur le dos de salle. Tout le monde a eu. Ozaya biso soki kobwapona biso kende yebisa ete kuna epa na biso problème moko eza so kuna te ata nde kokuna mbala na ye koganyela yo nyonso la tozonao solution biso tokani na posi nde tomona nde mobali baya tosona nde kozwa solution ya zemi na yo ozoyoka kosalelanga bafierté osalelanga bafatike bazemi alapo biso nyonso toleka na etape yo eza likambo ezwa moto nyonso nasuna elozo tokosala te okema osala eza lisu te donc nyonso to ezalekaka oforme eloko te yo mama nde yaya poni bo wana ezala kosolekisa mpasi na mitema na biso to oboma camarade nanga ezalaka te eloko ozosala toomemona lokwa mwana nde bamema mwana nyonso so toosakwe do yo ozomona biso lokwa bazoma ata yo moko ok ça va pas le bico ya biso to kozela ye donc aya na abanga ne lo mo te ozoyoka abanga lo mo te koko na nyoda sa bosa na kinyo sesa vibration da sa bosa na ki kanda nyo sona za ki kona yo si atiki yango kwa listo te ye kozaka mwana ote mo sala ezali souté oyoki Yezo ne bomba tano bibo binyo kitanyika yebazo menino yoko ni kobanga koko no te ope koko na zo tomboka bo atano kona yo tine loko na longo na kone ake baza pona kanda na biso mbelanga carton oya jus wana yo ba jus ya carton wana Na yebi. Ola mbela ko yebi ngote Na yebi yango bien papa. Siko ba jiangu wana somba. Wa carton na. Wa carton. Siko na 400 francs oye 400 francs na somba. 400 francs. Siko na koso. Buchu, oza mwana nga oza poisson de vérité. Papa nazo koso te 400 francs yango so mutala ko ubinga mutata témoigner za 400 francs. Arrête menga bien nga pesa na 3000 francs. Non, c'est que Buchu tala bien. On peut se côté mbo. Papa yango ko ta. Yango yo. Peut-être ça comme ça que ça kina na biloko pesinga ya. Oyo eza ba papier papa mukisala mo ebele. Na yebiso za poisson de vérité moi. Nazo koso te oyo eza ba carton papa, oyo eza ba carton. 400 francs pesinga yango yo. Ndako so kwa ni papa. C'est que ça la confusion. C'est que ça dit confusion papa. Comment beaucoup ça yo? Ne dit 400 francs sur son maoni. Hein? So mata sika na mimi tina mata. Là so mo sika papa. Là so sika les 100 francs. Na tia 100 francs nguba. Ma va te redire faire pas mané. Ça va merci pour un somme. OK. Non ya pas si con. C'est bon là c'est là. Ah. Mais faut le tika de ama ina moto te. Joma kambo onga so yawe bisayo. Do so onga na kati da ko de tu. Donc yo ça ne pizzeria te. Papa bino so bela. Donc yo bi banda tongo. Ti butu okipe papa bino te. Donc so bobo te mami belete na kati no neza passer. Donc to ka libératrice donc qui papa bino yo ko za mundo ki pa kane papa bino posa mo mbaya. Mais donc idée wana ko tuna mutune za ti. Si. Na si c'était quoi? Attends, si c'était si ça n'engam na ondo. Suneza kaka ngacha nchuna makona na mbele fufu. Ba kisi wana. So iza pona, so ngati ngambi bakisha nizosomba.
est-ce que ngabilo neso na sa pana papa na ngana misala publicité na balabala hein tika bilobela moi si oyaka kuna sa musalo sala ka oye na poko to sen on doit pas bilobeti ba niveau hein boye non si on continue le commettre on a nous pas na tata muki vous allez yuzu busomba ba kisi na kata ndako ana likola papa bino et puis ça likuta ute kuti kolia mbongo oba tindela kibino ba kisa papa bino liberato c'est kolanda pour nous ça makamba bo les miens des boni bweko buchu eza nini ngona mena mana tonga bena sani boni bweko buchu atako ko sa na mana tonga te jamais ko sa makamba bongo hein liberatrice donc asoma ba kisa papa bino donc yope na dozo de mama tongo tika bilobela les miens des oreilles nini we c'est quand une fois nous panjwa to soyo quand vous ça na tika bilobela oyo to ça dozo mona moi bien vous ça comme to tanga te bwekwani neso nga ele de sena tenga ele de sem susu nda ko sena so dikam susu oyoki ça va butu na yoki butu na c'est que ni ba chimi chocolat ta mo souté aina bando pinda camarade na nga vraiment ta moko na benga kutu na on le kakate na mitunsa makasi vraiment Sandra na biso makamo to le kilanga na vie dans son azaki fille mo bona za minene te onga mona ke na limo OK na to mona ba minene na vie na ngai okozo idée te na biti 5 ans na mboka bapaya faza suna kinte est-ce que bien sûr le meilleur ngeli ka ona mitunsa mama kasi le la re comment le la makasi kama na makeda wat na mitunsa mama kasi Sandra na biso problème ko melanga ya minene kokozwa idée te dans tout moninga bo nzambe kande mtalingi nazala ya minene ko elanga na mama ona ko kepe prison na ko po limwa bazira angenge zala kamela kenda yo prison makamni prison mo OK prison za likamba cher yo penda makambo elekelanga Kongo mbimba bayebi yango quartier na mbimba bayebi yango yo yebi yango te ndeli makamni na ko lekelonga kande boza songi na bakiri na bino nyonso abo beta maso na ngate nebi yango te kamana yanga ko quartier moko te bonga makambo na yeba ondeli nga moko na kama kamana nga mona na kate loko te nite bonga makambo na yo kila ngwa mama ngoyo ko ngwa ba film il paraît ba filmango ba benga ba isanga ke ba filmango eleka ba TV eleka partout il peut na yo bungango na tika ko yeba o tata mkomo pas exactement expliquer ce qu'on peut eleka comment tu as niveau de ça ta 50 mois na ngana Muchupu nyo susama kama kwani bien qui me connaît pas sur vous aider Muchupu était mais bien monté non ça comment on vraiment pas sentiment je suis chéri toi si j'ai fait interview sur chef nese ko pa bloko ko taka ngo était au kati si suki na boya ki bloko oyo bien quand même non tout ça ba jeune on na de vivre le ko ba koko oui na jeune garçon il faut na c'est même ba style zo gagner micro ngo tata wa mboka ba uta musika kuna mboka suka kuna ba bazana bloko ko était chéri Dieu m'a comme non. Si on est au Bakanda et au West, si vous êtes. Pardon. Qui ne sait ni. Tu n'es plus notre campé. Nene bisayo. Makambo eli kana katenda na bisu. Ndi mama ko mochanga malaise na katenda. Le dossier za pena munene. Elle est bisayo. Maman ko mochanga mal à l'aise. Non comprendre des situations mais ce qu'on pas ni bon. Tu ne comprends des thèmes. Du monde ko mi o me batté sur les années bité pour ça na moi si na bité ne non comprendre des thèmes. Ya ça c'est maman bon, c'est toi maman so aboyi mabe d'ailleurs on a ça là bon maman bon. Donc on t'a mal à l'aise na katenda tu non comprendre des situations donc. Ngamo pende za boye non provide. Donc témoin nga donc esanga kama be maman zo bisanga kende yo ne tu non comprendre des suites le comment faire la mal à l'aise pour Jésus te misandi na sana donc on va tata sona ke papa bi misana okati yo banda kala na yo le bana ebio bien olingana misalati lelo ay sana dinga misalati mo bezo banga dinga yiba ko lembo ngana le bana katende non comprendre te j'ai dit parce qu'on a été pas bien écoute tu vas 12 heures yo moi moi ça là neza lala te naka yo lala c'est que problème mais c'est neza lala neza lala tu es sanga bon c'est que de non comprendre des cartes tu es sanga que na mal à l'aise na lala bien na ça misala te na ça ko limba c'est que tu n'es na za bwende na
de non moi quand clé était foutu de naza boué non maman ça là na tiré nini hein papa Sili papa baby en fout Sili t'es va changer Suki je suis que mais tu veux quoi hein c'est un problème tu me dis la vérité de naza boué na mon répète nautana kosomba fufu Sandra bimemisa oyo yango monike ekimisanga Kishasa nasombi fufu na porte nanga memela nga juno soka yaka na ebite na monika akena nanga memisanga fufu na ndiko luka ezana opeka mwa sanya fufu fonga mona mema otema na belaka mona memeza te nde ba porte bandi ko wela ngai tina ko pona porte mo bopeka mwa mukie ebiseye aka na memise fufu bandingele bandi ko swanisa ina kuna kota makamba otaka bisinde za bilobela okomwa likamu bomo koti kamu banjo lo basan les savons ti na memisi porteur anto ye porteur ngolo soki pa ndo bele soki pe toke to pemi toki amo kunga mona komo memele ti to komi na ndako to komi na ndako akitisi ka fufu avandi mo mapesa nga mai na koti na ndako na pesi ye mai ya banjo omela na bisenga bizela kasi na peso mbongo na le temps na okota kana ndako na bima bo ntakuwe nga kasi mso alembi alali na bandi ko la musai la musa na biso chérie na ngazo boziana aibe sika la kenda te kwa na nyos tuka yango pendant 5 ans na moi ko pula ko matipa na biso ba ko kanga taka dossier pour la kate ndo mwenga na ye akama na ngo bomba ngai ya bomba na pandata aya na biso so loke wapi ana ngai kulila tika mana bomba na botika pe kulila tika ngambo e kulila tika ebi ke chaso kima soza a me prison to lo ba boza prison ne biso so mama kina na biso so mama kina le kambo to ni kelo atole la kambo to ni le kambo so to mona za to ya makambo to le la place za no a fanda yo zangati tu vas aller la camarade. Ça ne va pas mal à mela. Dis na zapo na mona te na za na zeni. Tu komo na hizo dikende sa bongo. Mama kwa changa mal à l'aise na kata na za na ko mal à l'aise. Ni na mo pule so comme ndoko to yo kanga. Miguel. Eh, uzo kanga makati na ko wate mtime sanga moto nini go. Zila. Wani mfuta ngai. Hein? Keso boy changa ya mona. Yo, oka pona na bongo. Yo, uzali ndo kibeni. Hein? Non, c'est ma tite na zako. Opite mteye banga za to. Tu commences ça ya mwana. Hein? Oh, ça ya mwana. Yo, yani yo ndo kibeni. Hein? Tu me nous te faire de danger. Hein? Yo, tu nous ça. Naka chwa yo, frère, naka chwa yo. Ok, ndikendele ni. Ah. Kama ndo kinyama. Tu ça. Ça va que ça te botter la main là yo. Quel est le gami bana yo ngati. Tu qui n'est pas so look tala, you know mo saka. Non ça m'a dit. You know ça va chine. Keba na keba. Na botter na ngati. Kebi sa mpate me ngati keba na bisu. Ça va, botter la main là kasi. Bongo to ta so na o ka. Daina. Que vas-y? Daina. Bébé. Daina. Daina. Oh Daina. Tika kote okonda o tika kolobati. Daina. Ya to benda anta pembeni na pia wa. Aiza barabara batole. Ya to benda ngo.
Maman na ngai nzambe na ngai bibela ngai. Oh vraiment moi si na ngai ya vie. Naza como mzala ngai jina nazala ka mwasi na sumo. Na ebisi yo za mwasi nga obala. Maman na bi nazala ka mwasi na sumo na to ça sira ke. Est-ce que tu comprends? Na comprendre. Tailo. Obosani nzembo na anda oyembelo tailo. Nzembo ni na ngo na oyembela nga zo bozida asi mambo ala suivre. Écoutez-moi bien. Ngai na koma mumu ya maman ezala on change terre. Maman ezala la tubela lelo na ndimi mabe na sala taye ya katobo tala omo sabila. Bébé. Zo bozi. Wa. Nazala ka mwasi no pour le moment za na mwasi na. Tai, yo kana na ebisolo mobo. Oyebi na Congo mobimba ba ebizo bozi abetaka nata abana obeta nata ilo. Mais ba problème obo ya kinde yango sala ike. Yo ebe ba problème ngoto. Est-ce que ebi problème o yela ngate pa na bino? Problème ni yango ile ke na moni okonzi o baby ozala boete. Écoutez-moi bien. Yo qu'est-ce qu'on a causé? Maman excusez-moi. Kala dona eba lisusu te aende munene boy ay munene bo kama de bine munene cha ande cha fonte ha taina ngana kota prison moko ya osakana te ebike depuis quand on a yaka koluka yo pa zelon au kota prison mère moi quand on a notre bête le masola champion papi lemba 555 tika moi on balwana tika aza chez boss Nico na 3000 donc Nicolo nyonso champion papi vraiment base neza chez boss Nico na 3000 obe na ngai bisekinga bisenga champion papi a beta champion lemba papi lemba donc 555 a beta donc sur tout niveau trésor ça que champion ana on connait que ndo mona champion papi lemba donc na ebité maintenant ça tout na poka fodo kedo ke mona ah non comme na tout ça ben na matin tout na zélé soyez tout que Castina qui boye donc vire benga na téléphone va benga na téléphone et c'est déjà na koma on a zélé donc état champion papi na 3000 là na benga non champion papi lemba oh mon vieux bonjour oui très bien vieux Bien pena pardon Zamba ebaki yanga moko Zamba ebaki papa na defo na ngai te papa nga mote nga boite bali na nga yebina c'est un roman 20 ans fois banda bala zo ni bala ya bien kitoko na ngira rappelé ma kamsi na tiki on lui rappelé Inote no yete ba faut yamba papa faut yamba père on a ben ngai siko vie na ngai ya masolo Ouais. Yani ngana kota prison pour na yo yo bosanga ngo mutu akufa na lupango na bino ngana yo amoni siko ngana ya oluka yo nakuta yo te menzoka ne mutu mobo akufa so pe azaye porteur ya pa na bino na mutadaya mbala moko ba parents na wana bandeko na nyonso ale berana bakoiseli ngonga o mutabomi mutu yo ezali kaka tonto zobosi yango na tinga nga kota prison à partir na pe na bima ndamba yo sala nga grâce ba masalange belé na quartier net ba Patrick fois 4 ba ige pembele ba sungi ngai na prison kuna na nde na bobi siko famille na ngata mutu apesa mbongo azali nan bango mutu ba ndani nga ba bomanga pona yo edit kasi ngapi na ebiso moni jour oyo benganga sokutu na yeba ka fallait pas na question ba fufu faina to kutanga na yo na kende na sombi fufu bien na ina porteur wana akiti fufu Sandra obili so na betre ki lelo ene yaki nzo ndi bakanga mobile na ngai mo mbala bato inosa ndo kota prison ndenga kenda prison mo mbala ke souffrir vraiment bana biso balingana bango yete mais ye akokufa kwa bolingo ndo mo ngala la kai ke kala mingi te o tanga premier ministre mboko donc moi si nanga aux États-Unis kai ngala mo ko boya mobali o te fo bofa na ye ngala souffrir makasta nda mo mbala bato ekota prison pona
Moninga na 5 ans sali na koma dasi na makambo na ngamu na koma mbala na betele ke lisolo. Ngana ozonga et fando rezo na za mbala na moni passport na yo. Do mambo ebisanga ngo koma mbala no msusu. Zobozi na 5 ans to betinga to zala te ngana bana kolinga mobile te. Ko babo ete. Ko babo ete. Za mbala no fanda raisonner. Ça côté poser ça pour na yo. Sandra. Na boy te so à côté prison ça pour na ngai. Mais pour le moment na koma dasi na mobile na 5 ezebele. Ngana bota mi atamboli. To kabwa dasi sile sile. Mbala betele nga so atala matadi mbala nonde. Asufi pour na yo. Oh bimisi na mnono ngwana. Jésus veut te vendre dia. Tai. Mukolo mona ngai suna epa bino. Ah? Kosa no bon. Mbala vina yo mbala no ya sufi. Sandra wa bon de la mbala nga chérie. Mbala no yo papa fa na yo. Papa mo passeport na ye. Le kana nga pena tinna. Te zobozi na mukuse boye. Amoni eza boye na uti voyage na sali 5 ans na eka lelo. Donc na bimine na coin pour na tia crédit ni to kutenga na. Na lala pesa nga numéro no comme ça na obenga yo ata lobi ata mbala sima to solo la nga no bien pour mutu na nga penza l'est. Bon pesa nga pareil no. Ah. Comment mbala babila. Comment ça vit nanga? Au Congo mon baby Zobozi capitaine de l'équipe. Ah tika. Eh moi mbalo ndi to kenya na ye. Ambala yo. Ile muso sana papa. Ndio kina wanzilo na ifanye na kile. Kuna sio ndio kwa docteur kuna wanaenda kwa soya ni ndiko kwa zobe la bila kwa fishi kwa tusomba wana. Pena ke kutika mbongo nda bwana wa perifwa school yebo isa faire mission na ngai school ngana zobi masiko isa tusa school ndi. Avant ngani hapa ndipo na nini? Mais faut ça la kama suna nini? Mamu déjà sens. Non, isa na sens. Tuzami bale. Puis si vous no tuna bodi ngana no comprendre ngoti comme ndoko kwa na carte 6. Na so comprendre bodi ngana yo comme lokola kwa na carte 6. Lele après des semaines ko yate. De ben so ke we kaka bon point ni school. Hein? Buka ngana yo luka. Mama yebisa nga school notika kanda ko ba yate papa na nga malade. Yo mutu mfo yako tongo usesi sima misala mais yo oyeba na ngoya kama mapofumo wizanga ti. Kasi ngayo na yi. Pesa msasa. Écoute, oui, nda ko ça. Maman aussi ça va bien. Quel est ton ventre? Il faut faire ça même si son yeux pita. Mucho. Oui papa. Ça va bien. Bien papa. Bon. Au fin là. Ouais. Mireille. Mireille. Papa ouais Mireille. Hein? Papa Mireille. Ça va bien. Tembika ça tena sanga mo. Usayo mo. Ni va venir mettre la TV. Ah, TV. On va regarder Mireille ça là. Le boutu battre la maman sur moi c'est malade Mireille. Boutu. Papa. Yo bosa nani? Non, na sanga mo. Là, bon, Boutu ça le programme bon. Nazo tinga yo na quartier Congo. Na quartier Congo. Et pas Beniland. Ah Beniland na mbama. C'est là mbama tel kolo Beniland pas na bango. Mais Beniland na mbati. Beniland. Oyo yo na quartier Congo. Oui, dikala na chebili kumune yo vraiment. Tangu ne bengi wana na moni telefone zangu negative na bio. Na mona ka per tangu na yambi ilobi appareil disponible. Nazudo bado ado ibo ado izagi na pomi kuti. Ndebo ningana yoki rapport tout pesi. Voilà. Na banda kipenda kuluka yo muninga parce que Igogo. Oui. Ma famille. Oui. Donc comment responsable tout fait hein? Tu es la femme libérale toi. Vi yangu wana ya na yipsi yo vi lukula tuchuku kuta bo ifo kusala ranjima. Po bana basha kukule. Oya ya liboso cho muni ye. Nena muri na nana. Ya liboso akuliti ye grand garçon. Ya mi bari toucha. Donc buta mwana moko na mubare moko. Mais oza ovipar, uzubwaga ba mage kubwaga. Non, na buta yo makambo kale za usilete. Ikala. Bori mama Marindona. Azale ye bien, yaka wapa sulula bien ye wana. Kasimani batoki la kawate. Mais ikala c'est très important makambo ina bengili kiyo. Pardon? Oh, il s'appelle ya mutuya. Pardon? Ikala. Ikala gu. Igogu. Ikala. Igogu mwana. Ikala makambo ina bengili yusa makambo ya ndeko na ngai.
ndeko na ngai oyo vraiment tubute mine ye papa moko mama moko kasi azana lupango ne ye ndenge na zakulu baboyi lupango wana ile créer ba biti moko na kati wana mutu akufa kikunda na kati ya lupango bon kukufa mutu akufa ile kati ya lupango ipesi mebe neje donc il va kamate ben amutu tukaba poti ba zeye ben zeye donc ba tia ngo zeye non ça dit iye pesa mputeyage le kati ya lupango bashore bakomi kuyapa kanga mikolo lupango basala trouble bon yesiko yunde kuna ngai ide azwi ateka lupango wa usiro ta azana bana azana bakoko pe bana yi bapesi bakoko yo zane ide uteka lupango wa akomi tine niveau ya ku convaincre bana na ngai